Oyo tala Tito, ngai molimo na ngai nazosepela na yo lisusu te. Sunora ngai, sunora ngai na bi. Soki olingi natikela yo mpe ndako na yo, natikeli yo ndako na yo. Manioso mona regete na kindumbe bana bakola me tala kindumba pile esili kinga ezalaki ya fréquence ah, ah, tika yango toomona mpasi ya pambaezalaki bongo te makama mbetu yango boovandelaka awa ça va kosala bino bomoni banda lelo oyo bato balobi na françois à partir d'aujourd'hui nalingi lisusu libala te eh. nalingi libala te nawuti na baeglise na biso paster na biso ayebisi biso ayebisi nga alobi mama oza nano na mobali te oh! yo mobali na ngai nano abotami te eh, na age oyo ovandi oyebi ke molimo na ngai lelo butu ya mobima oyo ngai nalali lelo nazolota yo na ndenge ya mabe ngai na yo tozoyokana te tito tika mvi na ngai tika vi na ngai napesi raison ndeko na ngai ya mobali azali na dallas richard twendele mireille emata bibisi kuvila bango nyonso na dallas ya te yo zambrota na dede mopasa balobaki tikamo oyo tala tito ngai molimo na ngai nazosepela na yo lisusu te sunora ngai sunora ngai na bi soki olingi natikela yo mpe ndako na yo natikeli yo ndako na yo ok Bario, tu veux que je te sundole oza na souci wana nasundola yo tu veux ça je veux que me sunor je te sundole je veux me sunor je refuse je me sundole pas nakosundola yo te okosundola ngai mais comment oza kosenga nasundola yo ah ngai nazwi yo na 14 ans natinaka yo oh qui m'a fait ça c'est toi qui m'a fait ça ah mais donc d'accord ah, hein? pourquoi bandelubi na butu naza kopekisa yo oui kobimisa benjure te lelo nayebisa yo era monene restaurant retrouvaille na, na, na anverse hein? epai ya mare anto ye na ndiko na ye nani sylvie bakaji eh. balobi na yo likambo na telefone bayebisi yo naboyi bango yebisa bakasi naboyi ah, okay. naboyi ngai mwasi moto asepelaka na mobali nalingi na ngai lisusu te laisse moi d'accord laisse moi d'accord tu m'appouses pas tu m'appouses pas naboyi tu m'appouses pas nini na ndako comme on dirait ukraine na russie boye hein yako ukraine ye oh ukraine mama na yo mwana boyeba kopesa mama conseil ukraine le sikoyo mina na tongo tongo papa bato na mina tongo boye yebisa tata na yo nalingi na ngai te nalingi na ngai atali atika tika te papa oye papa nasimbi ye te ah. nasimbi ye te wapi bobo bobo oh. bobo yo ata mama sonia tata baosala Je m'ai touché. Maman bola yo pekisa yo na yo mwasi oh. botikaka bitumba ah, nabundi te bana si bana si bakomi bana expliquer yo si tozokoma komi na ndako tata ah, mais comment vous allez ça à la maison il est papa pas fait ça mais en cause demande eux J'ai pas fait ça. Mais c'était tout cet élément. Tu as proposé maman Boy. Oh. J'ai pas proposé. Nini kazi? Seulement elle. Oyo bozoloba wana eh, yango te. Ngai nalali na nloto, eh. azobamba ngai eboka. Eh. Molimo na ngai Tito, nazomona yo lokola lokola pangolais. Ah, nakoyeba te pangolais. Bima na vie na ngai. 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 Oh, tala, Mario. Olingo saka. Bana Meka, meka. Limbondo oyo bana baleki oyo ampembe wana ndeko na biso oyo quatrième na biso oyebaka ye te o premier na biso lene mwasi so 3 jours wana botamboli tina bobe barelation na ye bakamara na ye nga kuna keti na baradio baninga na bamama na bango yako baatinda bango bakesemi na bango bamungwa na bamina biso ya biso mama amonana te boyokakomna morgue akufi. Mokili oyo. Yebi te que soki moto abungi batalaka partout. Oni oyo osweta mama kufa to nini? Oza mayele, oyebi te que soki moto abungi batalaka tina bamort. Insécurité ezali, faut ko se protéger. Solo be mokolo be mwasi papa. Bokotika mama bima. Tika be mama azalaka pe kimia te papa. Akandalebi alela omonaka ta alelaka na place akolela akangaka kanda omona elongi te. Nalobi eh, na place tosalaka ba débat par-ci par-là, ça vient ça part. Il faut to raisonner nde eloko nini oyo faut tosala. Ndeti nga naza na idée. Oh, yo nde moto ozala idée. Idée na yo balobela yo. Loba ti. Idée na yo balobela yo. C'est maman mpenza nga na. Oyeba makambo. Oyo ozotala ye yango apesi yo makambo olobaka. Engambe tosala boye. Oza na baproblème kuna ozomela masanga donc motu moko aza na souci aza na ye te. Otanga ata famille tobengaka ata bato te. Nga na idée bopesa botaka kala. Pesa, pesa. Alobi alo. Pesa grand frère. Oui, allo. Allo. Abo ya mama yambi mobali na ye. Kasi mobali na ye yambi mobali na ye. Baba ngai yambo yo mwana. Ozosonisa nga boye, nga naza tito te. Problème eza nini? Kosenga ambulance, yebise bongo. Non, j'ai fou. Ah, yo mpe soya na telefone ke moto abandundu. Mama, nga naza ambulance te. Ozosonisa nga naza mobali na yo te. Kasi présente te so abongi voix. Nga nzao. Akoma kosoni nzao. Ye nde oyo bakwana ye ndeko na biso. Bonga ye osali na makambo ya famille na biso. Tata yo mpe bibotabota na banzao. Mama, tikosa babiloko wana yaka nanu tokutana toyeba problème eza nini. Alalaki na wapi? Alali wapi? Bafamille nyonso aza kuna te. Mama yo olala wapi? Mali osomona rege te na kindumbe. Bana bakola me tala kindumba. Pile esili. Charge. Papi lususu. Meke esili. Abi. Alobi nini? Ya suspense. Suspense. Bondeko na biso ata besakata bondeni elongi ne pete ya ndenge atindele voice. Mama alobi boye lelo mpenza désolé aoya te po aza na bakanda na ye. Na miniti oyo mama aza te. Monsieur Ngolo Mangala mingi alongwa na zandu akoma l'hôpital. Ti tozelaka aya alobi wana loba na biso vérité yo osali mama poza moto na te akokima kaka ndako boye. Toyoka ngaloba. Nzambe aza komona nga. Naza kogire deva bino bana na nga, nga nakolisi bino boye. Nga na mama na Tiaka bana bango mpa batamboka kotiaka mpa na Kinga ezalaki ya fréquence. Tika yango toomona mpasi Ezalaki bongo te. Makama mbetu yango boovandelaka awa. Ça va, kosala bino bomoni. Eza makambo mbetu. Eya makambo na bango mais loko eza mama alobi toya toyoka ye, c'est fini. Nani ya nzao excuse tala bino nde bandeko na biso bauti banindu basi tala tata na mama eloko basali bato banyokami baluka bango or ye nde o baba ya nzau okola pe te ndeko na biso mobali tito na baye akebe makama mbetu papa. Masolo esili. Ambulance. Nzau oyo mpena asekisa yanga mokolo wana zuka bitumbu ezalaka awa. Banda baya bazalaka na mwana mwasi soki bazalaka ndeko na biso mwasi na ye. Et puis bande bande bazalaka na makambo. Basanzaka te baba bibotabota biso bobotaka. Bobenga nanu ye mama na bino ye eza koleka. Bonjour, bonjour, mesdames. Eloko na sepeli mpo bosali ndenge oyo ngai nalobaki ndenge nakuti bino nyonso. Na de jour omonani toye monene ya mama. Oyake. Mali. Bino nyonso enemi bino nyonso yozopesa nani mbote totika vi na ngai bana bayali awa bana bayali awa. Affection. Mama ya vanda no. Affection motiwa. Zuwa yango mpe eleki mama vanda tana tosolola. Oyo nani Tshisekedi auti koloba awa nini? La République démocratique du Congo est l'obscurité des stades du permis. Ah, voilà. Et à la francophonie internationale de Mbandaka. Ih, mbandaka baseli francophonie. Yaya, masola famille eso odepase moke. Pardon. Likambo na bili. Naza déjà na famille vanda. Kanga. Toyokana. Ngai naboti bino na tata oyo. Kotuse ngai te. Pusa lokoto. Ozwa zenu na yebisi. Pusa, pusa koto. Pusa. Ngai moto naboti bino. Te, ezalaka kuna oba. Limono. Mama, mama. Ntango ngai nabotaki yo ntango nasisi kobota nzau naboti yo nalingaka nakufa. Na nini yango? Po kotia zemi ya brusquement ya kilikili lokola train. Kasi bindumba na bino yo na mobali na yo ti yango bozwaka bongo ti. Bobo. Sia. Bongo soki ba- Naye kobota engambe. Sia. Bino. Eloko oyo ngai na ye toyokana tosala tuku bana lelo oyo bato balobi na François à partir d'aujourd'hui nalingi lisusu libala te. Nalingi libala te. Nawuti na baeglise na biso, paster na biso ayebisi biso, ayebisi nga, alobi mama oza nano na mobali te. Yo. Mobali na ngai nano abotami te. Na age oyo. Bongo ngai. Tito libabe. Bana bakoli vraiment boye. Tito bana lelo lapa ngai, lapa ngai, mobali na ngai nano abotami te. Mobali abotami te. Bosilisi te 66 bobosali 66 bolelo. Mobali na ngai nano abotami te. Tito lapa ngai. Nga nayebisi yo. Tito awa ngai nazoloba na yo ozotia elongo lokwa soutien. Tito. Donc prophétie ebimi ke mobali no nano abotami te. Nano abotami te. Obonga yo na nazila oyo ya ngai mobali. So okanga motema ti mobali abotama. Na age oyo. Ngai nayebi. Bébé. Ok. Oyo ayebisi bino nakokufa nani? Wana Macron. Lukula alubi ye moko. Nga namoni mpasi nabuti bino natangisi bino. Mwasi akende koloba na nga ke mobali ya vie na ye abotami nanu te. Merci. Merci, à vos ordres. Papa. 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 Boyoki otiki ndako. Natiki nyonso. Oh. Naza kozwa bilamba na nga lobi nazongi papa parani. Papa. Yaka, yaka. Yo moko oza parent. Yaka. Papa nyonso Papa tika. Tolinga jo kokende kaleso lokwa pine. Bolole ya mobali ya pamapama. Naboyi ye, naboyi. Mikita te. Sentiment na ye eza epai na ngai lisusu te. Mikita. Mama, est réfléchi mama. So mobali yango oyo oyo pasi apesi yo aza azala na wapi? Nani abotami te? Tia botama abana nguluma. Abana otala maternelle. Akoma na age ya ambulance. Yaya. Excuse, Eza wa. zela. Mama alobi. Zela na nga na Nga mpe akende. banda lelo mama na nga abotami nano te. Bokuta ta elongo. Owangani ngai limbono. Tika bango bakende. Kende ozali kokende okobima mosoma na kingo. Kenda. Nzau, lokola mama bino nana abotami te, bosima nzela bozonga mboka. Po biso awa tolalaka moke tokokaka te, kolia kuta pour ekokaka te. So bowelisa bolala awa bokolala nzala bokenda Babi, na eh. bino. Bobo. Boya vanda kaka. Nani? Ye aza na mwasi na ye. Kasi yango ba- Mama, na ngai soki moke pardon mpo omoni toza na calcul. na réunion ya famille. Dépasse moke pardon. Na déplacé. Chez toi biso pasi. Mama. Nzau famille passe. Tala Ah, solo. mama bana na yo. Oyo mutu esalaka te aza soko na train na mutu. Kofinga Okende motu te. kosalaka. Kofinga Mama, motu kanda ya te. mopaya. Oyoki kofi. Nyama na yo ozosaka na ngai. Mama kanda eza mopaya. Ozosaka na ngai. Faut réfléchir nanu. Okoza décision. Ah, kotala ndako. Eh mama. Otala ndako. Te, nasakani te. Mama, faut réfléchir. hein. Mama réfléchir nanu. Kanda ya mopaya. Ozonga na bili. Eloko nini ngo nakoki koretenir lelo nayaki oyo oza Mama, makambo mama. oloba mobali no Mama. abotami na oretenir nini sikoyo naozonga Eloko oyo okoletenir. Oyo okoletenir. Mama yo mpe soki okomi na anzi na ngai yo mpe loba na mobali na yo ke mobali na yo nano abotami te. Te nga nde abotama déjà. Donc nde toza boye. Mama. Se mama loba ke nde papa abotami nanu te. Eh. Se nga na abotami nanu te. Bongo loba neti Mama. na botami. Yango yo okokufa te mpo na nini? Mama. Oyo malamu nabota ata libata na place na yo. Mama. Eh? Koko na yo.